Oyo femme aux multiples facettes na présentation émission Oyo novice Monumbia azali wana pona ko servir bino lelo tozali na candidat numéro candidat provincial ya limité numéro 275 azali maman Marie José Bounsana azali Molobelia ya bana limité le tozali na lelo tozali que moi Marie José Bounsana azali président du quartier de femmes politiques leader puis azali candidat azali membre ya MLC na yende to ko sola maimonso mazali ko leka ba descente na ye na limité. Bonjour maman Marie José Bounsana. Bonjour Maudice, merci mingi na ndenge bo benginga lisusu na plateau, merci mingi na équipe Mobimba SCTV, merci na bino. Maman Marie José Bounsana, bonis basango ya limité boni yope boni campagne. Oui, basango ya limité za malamu campagne ezokoba. To banda ki liboso porte à porte, après to te ba affiche, to te ba banderole na biso na commune Mobimba ya limité na ba quartier nyonso to za visible na kanisi ba ike bazo mona biso siko to banda ki ba descente na biso po to za na ba point focaux o baza na kati ya ba quartier bangonde baza ko organiser ba descente na biso po to kende pour communiquer na base, pour communiquer na population, pour na projet na biso oyo biso tozali ko porter na kombo ya mouvement de libération du Congo. Voilà. Nini toko sala pendant les 5 ans ceux qui ba pesi biso confiance parce que bango moko ba yebi avant même toza la candidate to sala ki makambo mwa mingi na kombo ya fondation pour ezo porter kombo na ngai ko alphabétiser batu kola kisabatu ndenge balobi na lopoto ba activité génératrice de revenus pour na ba développement ya bato pe ya mabota to sala ki yango ba yike pe to tinda ki bango na ba centre de formation auto signé na bango ba partenariat pour na koyé kola coupe et couture koyé kola informatique koyé kola esthétique ba jeune fille et puis ba maman ba papa to la kisaki bango misala ya maboko lokola la fabrication ya ba peinture ba produits de nettoyage donc to la kisaka mwa misala wana po ete eye ba kosunga mabota mabota ekoma autonome batu ba koma autonome batu ba yeba ko se prendre en charge voilà. Nde bitumba na biso yango wana yango to lobi na bango ba pesa biso confiance ba pesa biso confiance ba pour na biso pour être côté en assemblée provinciale kuna to kende kolobela makambu ko eza na compétence ya gouvernement provincial pour nga na za député provincial kuna na kolobela bango makambu oyo etali commune à limité ou etali ba quartier à commune à limité ou etali mabote à commune à limité makambu nyonso o ezali na compétence ya pouvoir provincial ndengayi mutu na comporter yango na kombo na bango pe na sima na koya ko rentre bango compte pe to ko continuer auto sala katango nyonso na cadre ya fondation ya autonomiser batu pour na développement ya batu yango na za ko yebisa bana limité nga na za mama na bango na yebi ke balinga kanga mingi po ba yike ba bénéficier na misala na ngai ba jeune na accompagner bango na o etali ba assainissement ya ba quartier na bango na accompagner bango to organiser bango na ba association to apporter secours na biso ko memela bango ba intra po ba sala maye bazali ko sala na kanisi ba yebi ke ngai nazali mutu o ya loba ka pe sala donc yango na sengi na bango ba pona ngai numéro 275 pour être tokoba elongo na bango koluka ndenge nini tokoki ko faire développer mabota na biso pe commune ya limité pour être commune ya limité ezala commune oyo ekolate lamba na ngo ya kala oyo ekopesa fierté na bana limité bongo na bongo numéro moko kaka 275 mon manje bintana numéro 275 et pour ça qu'il y a postulé dans la provinciale. Oui, et là, pour ça qu'il y a na koyebi so mama journaliste, nga depuis que la fondation a existé depuis 2005. Mais seulement, nga na zaka mutoba publicité mingi te.
bato ba bénéficia kana misala na nga bayebi bayike baza kolanda ngai pona sali misale belé na ba 2005 wana kolakisa bato koma kotente ba bazin kolakisa bato kotinda bato na bekol lokwa ba compagnon de Daniel ezaki mbongo mukete eza ba moyen propre et puis kotinda bato même madame Mouvaro soki azolanda biso akowanga na teke nga na tinda bato ba maman ko na ba 2006 pour na ko kende ko yekola l'art culinaire et pas inaï. Okay. Topé sa misala ebelé na batu oyo lelo mabote ebelé eza ko se retrouver na auto la kisa bango. To la kisa batu ko sala ba panier na ba fil nylon o lelo tozo sala yango na ba mayaka. Et donc toza ko accompagner ba initiative communautaire. Musala oyangai oyanga donza mbape singa yango wana parce que moto na moto aza na likabo o nzambe atie kati na ye oyangai ezali kokende vers bato bazangi bato akolobela bango bazangi moyen ya koyekola nini basengeli basala po na autonomie na bango pe po na développement ya mabota nde na bongo misala nga na salaka yango wana na kolandisa makape na programme ya mouvement de libération du Congo o eza kotia moto na kati ya mabongisi nyonso biso na mouvement de libération du Congo mutunde mutazali acteur ya développement na ye mutunde mutazali au centre ya ba programme na biso na bongo tina wana nde esalaki na kende au-delà ya oyo nga na salaka na kende pe na lobela kabango esika ba mikano ezwa maka na niveau ya province na biso ya ville ya Kinshasa pour être toza ko sala misala mais ezana ba makamu susu ezana compétence na ngate ezana compétence ya ya province malamu na zala kuna na la ndela kango pe na lobela kabana ya commune ya limité na bongo nde na mipesi lokola mbika na initiative malamu pe ya kitoko obandi osuke kaka na limité to okenda ki pe ba commune mususu ezali nzinga nzinga ya limité non pas seulement na ba commune ezali nzinga nzinga ya limité bande kwa kisento kuna tofungola ki centre d'alphabétisation gaza candidate kuna te kuna pe to sunga ki na makambo etali berosion na za pe candidate kuna te na kan luka pe to za na centre ya alphabétisation na za pe candidate kuna te donc ba makambo wana to sala ka yango bipayi oyo ba besoin emonani pe na ba demande ya ba communauté voilà. Parce que to forsa ka te ba action na biso to forcer ba communauté ke to ye to lingi boye kolaborite biso to kende ke na programme na biso to talisi yango bango moko ba communauté nde ba loba mama biso to lingi o lakisa biso kotanga na kokoma comme na zana na bekole te na luwa ka ba salle de classe et na pona kabala kisina kati na bango moko communauté po atangi sabato et biso to prendre bango en charge nde voilà. Makamunga na salaka yango wana donc etali kaka commune ya limitété mais lelo nazo beta c'était na commune ya limitété parce que za commune na ngai voilà. Parce que nga na za candidate na députation provinciale na commune na ngai donc il faut kobandana na Jérusalem que malgré que na na étanda ki activité na ngai mais na zongi na Jérusalem kuna nde na za kobeta c'était ba faire nga confiance bango moko balingaka président na nga chairman Jean-Pierre Bemba ba faire yé confiance ba faire pe président ya République numéro 20 to reconduire yé pour te maye ya bandaki aye ba ko silisa yango na bongo nde mboka na biso ekotangé mema parmi ba état développé ba état où ils ont en voie de développement parce que ba makambo oyo moto abandi esengeli a continuer nango kino asilisa mandat na ye bongo na sima bato ba koya ko kuta ba fondement solide pour ko permettre continuité ya makambo ya l'état moi je veux dire nous ko tiko lo ba li kombo ya Jean-Pierre Bemba pe venga li supona lo ba moi moi je veux dire en tant que yo membre ya MLC tant ozo yo ka ba attaque de part et d'autre ya président national Jean-Pierre Bemba ezo sala bino ndenge nini ezo pe sa mabe mingi pona ngai koyoka bato mususu na kotanga bakombo na bango te parce que na ligne kopesa bango importance te na moni bango vraiment baza ba fretin par rapport na carrure ya président nanga Jean-Pierre Bemba Gombo
Jean-Pierre Bemba Gombo, azala vice-président de la République démocratique du Congo. Voilà. Jean-Pierre Bemba Gombo, a bota mana libota, oyo ba Congolais msou bazayi ko lobate na leur wana. Ba misusu to yeba ki bangote na leur wana, me to yeba ki papa Jano Bemba na misala na ye ya bilanga. Comment papa wana abianga maki le patron des patrons? Parce que azala ki riche. Mm-hmm. Et ba Jean-Pierre Bemba Gombo, baza bana oyo ba koli na ba condition wana. Lelo na yo ki mutu moko alobi, oh Jean-Pierre Bemba Gombo, ti lelo avanda kananda kwa ba parent, na moni aza zoba penza ya ba zoba li misanga, na koki, kofinga te me koloba ba propos ya ndenge wana, na koki ka kukalifiye mutu wango, na bongo, ou bien na yebite, peut-être ba misolone mutu za kwa vegle bango. Parce que ba propos ya bongo mutu moko wako yiko tenir angote na o etali li bota ya ba Bemba. Poto ebi ba Bemba. Batanga ka ba riche na mboko yo papa Jano Bemba asalaka na gouvernement ti ayaka na gouvernement kokota l'air ya Fidel c'était bien après azakina nous riche d'abord babenga ki le patron des patrons atinda bana na ye na bekole o ya solo solo Jean-Pierre Bemba tangi na kimokolo tendenge ba msuba ke kotanga na kimokolo na fraude na ba diplôme o ya kosomba ya ba corruption. Jean-Pierre Bemba Gombo a tangi na bekole moko ya minene na mboka bapaya. Kuna corruption pour na ba classe ezalakate, ba diplôme pe ya kosombe ezalakate. Donc Jean-Pierre Bemba Gombo, c'est une fierté pour la République démocratique du Congo. Atika ki bosomi ya libota na ye, atika ki bozwi na ye, atika ki nyonso ya ye. Pour na kolata sokoto, pour na kolubola mboka oyo na ndenge biso soto yebi, ba Rwanda ba koma ka ba konzi ya mboka ba yaka na défense nationale ba yaka na ba affaires étrangères ba yaka donc ba zwa ka biso en otage. Il fallait moi na moko ya Congo ati ka bozui ya libota na ye bozui na ye andi makolata sokoto yango nde memaki ba négociation ya ba San City yango nde memaki ba corps ebele bele yango nde ememaki biso na makambo ya 1+4 yango mutu ememaki biso na transition pour eteto yeba lelo ko beta masolo ya ba election na mboka Congo. Soki ye asalaka bongo te pe asalaka yango mpona ye te yazaki moto arolala nzala te yazaki moto oyo azaki kuanvie babozu ya ba politique te parce que azalaki na nyonso mais bolingo ya mboka nde mutu esalaki. Jean-Pierre Bemba ami pesa Gombo ami pesa mbeka pona mboka na ye bongo lelo tango bana ya Congo baza même pas ko reconnaître bolamu ya moto yo ami pesa ki baza koloba bilobela pona nini parce que baza na bombo na munoko eke babosani lobi histoire ya Congo ezo pesa biso mawa mingi epesi nga mawa d'abord nga en tant que femme maman oya bota kabana pona kozwa bana oyo bazo perdre raison parce que ben il faut ba loba po bana po sa ko loba menace habité mana bango ba yebi ke nyoso bango bazo loba ba komi même pas na cheville ya Jean-Pierre Bemba Gombo ba komité na cheville ya Jean-Pierre Bemba Gombo na bozwi na bango na mayele na bango pe na nyoso oyo bango bazali. Jean-Pierre Bemba Gombo azali une fierté pour la République démocratique du Congo parce que ce qui azala ki nul le président de la République alinga iko bengi sayete pour te baye ba ko sala union sacrée parce que ba mona ki ye azana etuluku ya batu simana ye peuple congolais azako ndimela ye ebele ya batu balanda ka ye pona esaleli na ye pona idéologie na ye bongo lelo pona kaka ndenge ya tunya lobi bana Congo po makambo ezoleka tozoyo kakuna na Zambie bato balobi ke bafunda bato oyo bapesaki mwana moto songolo pakala ba passeport yango malamu botu na ye mituna po éclaircir biso po tuna bato botu na ye mituna po to ye bato zala fixe na bongo nde bokomi ko finga moto bokomi ko loba makambo elongo banite ti ko loba makambo bino boyebi ke za bongo te. Jean-Pierre Bemba Gombo azangi bandaku te ana bandaku na mboka azana banda ku libanda ya mboka azana banda kwa ko vande pa motema na ye elingi elingi ko lobate ke ya sali eloko te azala vice président ya république donc azali moto oyo biso na bango to kokoma na fonction wana kaka nzambe ye moko ayebi ben comme bazana ba bombo na munoko
millionnaire a boaki mai ne balé que bandaka la bazako landa malamu tozala na respect ya bato bakonzi oyo ba yeba ki pe komi pesa pona mboka oyo tozala na respect pona ko reconnaître apport na bango po le loto lo ba élection po le loto lo ba développement tango Jean-Pierre Bemba Gombo azako bundela mboka ba misusu bazala ki na ngambo mususu wana bango moko ba yebi po bango musana bango ka trahison bazala ki wana ba misusu bazala ki na biso na mouvement de libération du Congo ba yebi ango bango moko après ba traverser ba landi bango ba landa ka e pa mien les okita ba kei e pa ya sénateur à vie ba ke kuna ko yemba ko sala ba jalelo ndenge ba mesana ponga na benga bango ba jaleliste ba kei ba sali ba jalelo et tango ba moni ke jalelo ba sala ki e ke masu e komi ko tange ba sauter na masuwa ba kesi ko okonuka moto oyo azako yo ke la bango moto oyo ayembi bango peut-être malamu te donc ba kei kuna ba ko yembela yembela ye ba ko loba loba mukolo masu e ko linga ko tange ba ko sauter po bango bazana bango batu kaka basala bango bongo basala bango bongo bazalaka jamais fidèle basala bango bongo donc ba ye bakate eloko nini bango balingi ba misusu lobi ba ki ba musicien bazala ki pena ba musicien lelo ba komi ba politique et bango moko ba yebi eloko nini bango baza koluka pona makambo bango baza ko sala parce que so tuni ba programme na bango baza même pas na yango baza même pas na programme moko pona Congo ya lobi baza wana kaka ba yembela ka batu ba pia ka bango bambongo nde eloko bango ba yebi metozo yebisa bango ke na kanisi ezala mbala na bango ya suka ya kufungula monoko na bango pona koluka koloba du n'importe quoi pona Jean-Pierre Bemba Gombo parce que Jean-Pierre Bemba Gombo azala ba fourmi na ye azape na ba mama na ye yaza mwana ya ba mama e biso ba mama so ito telemi na kanisi e memaka pe makamususu to sengi bango batika na kwe na bango basala makam na bango parce que Jean-Pierre Bemba Gombo par éducation na ye afingi mutute a lobby pété a confirmé pété a sengi bana Congo botuna ye mezo pia bango moko sapo na nini soki bino bozane yano bo pesa biso yano to comprendre mais si ko yo boko mi koloba loba ko utiliser même batu mususu oyo to benga ki bango bazo sala lutte pour les changements mais le loba prouvé biso ke bazaka na bango kaka batu kaka ndenge bazali wana bon toko juger bango te za ba choix na bango mais to yo kango mawa mingi biso to lingi to yeba ozaka congolais to zaka congolais te question za simple so za congolais o lobi na biso to zaka congolais mutu lokola numéro 20 to vandi na ye na commune ya limité balabala nanga balabala elandi e pa na bango na yebi ndako na bango na yebi papa na yebi e pa bakoko na ye na ngiringiri donc to yebi bon yo pe soki ozali bongo olobeli biso kaka te ke papa zakana na commune ya Kisenso to commune ya Gombe ke mama territoire na yeza bo ke boye bo c'est facile pona koloba olie na place to banda kofingana to banda koloba makambo elongo banite parce que bolingi kaka bo attirer attention ya bato oyo bakoyo ke la bino ba o ba yebi histoire ya Congo te depuis to banda ki na ngona Zaïre to leki Zaïre to komi lelo na Congo biso to yebi histoire wana bongo bakokosa biso te mais to yebi si bango to batela bondeko bondeko nde Congo mutu eza na kati ya makambu nyonso batika biso ba distraction ba prouver biso kaka ke moto bango bazo défendre aza réellement congolais et sali bango passe ndenge ni pona Congo to ape na ba congolais ya mindele to ana bango to yebi bango donc soki ye eza poso na yete mutu ezolo bana bato balo bake yaza mopaya eza mikanda oyo biso pete bato sali yango bato mususu kuna na bamboka wana e pa basala ki mukanda wana nde balobi koma ye mutu na biso akende ko postule ba kote mususu malamu bato basala ki mikanda wana bafunda bango baya ko se justifier bon biso pete koti dutu wana yango to lingi bango ba yandola biso balobela biso polele problème eza te eza makambo mafinga te e a makambo ko tuyola te eza makambo ya kotuka batu te eza makambo eza ya pete penza ya pete ko yanu
numéro 275 et tout et alors ma projet est allé dénini ma deux centres sur terrain et aux effectuer dénini ben gaba descendre sur terrain et ça pour ça la mamalamu nasi na parcourir kingabwa mobimba nasa na ba point foco na ba quartier baza ko organiser ba descente nanga nasi na tamboli mingi ba moninga pe ba yoki programme nangai na mombele pe na si na kei etikali mombele agricole na kosala yango na semaine oyo pe na semaine oyo na kozala pe na ndanu na kozala pe na salongo bongo na kosukisa na motel fikine donc na si na tamboli limité na tamboli mombele na tamboli kingabwa. Donc ma descente ezali malamu nzambe azopesa biso makasi parce que toza na discours o bato baza kondima po misala tosali tosali yango te po na campagne po toza candidate misala to bandikala emonani pe na miso ya bato oyo nyonso biso tosali na kati ya commune na biso bato bazopesa biso confiance bayebi ke na numéro 275 l'espoir est possible. L'espoir est possible dans le Kambotali Fondation. Est-ce que ma formation est allée ou est-ce que continuer kaka na ba de centre kosola na na population est limitée. Oui, ma formation ya souka ba yebabima ki ototinda ki na coupe couture na esthétique na informatique ba utai kosili sa awa na début décembre et tokoko ba ba formation na mois de janvier. Parce que ma formation mususu ezalaka to salaka sur place ma formation mususu to tinda ka batu na ba centre alors si ko toza concentré pour la campagne électorale formation ezali parce que formation ça domaine na biso fondation ça ko exister pour na ba formation parce que moto ezza formé a ko ba ko auto prise en charge a ko ba pe ko sunga libota na ye. Yango biso to be to continue à ka formation to ko iko katate po wana eza domaine na biso ekipakate mwa si mobali te ekipakate mwa si mobali po même na université panga na tangi sakakuna na tangi sakana basi na mibali ekipakate donc nga formation eza na makila na ngai ko former batu ezali vraiment na makila na nga bongo to ko continuer ko former na ko continue ka ko former tant que nzambe azope sanga makasi ya ko mouvoir na ko continuer parce que wana ezali vraiment et plaisir nanga esengo nanga ko former batu ko tia ba base et que bana ya Congo ba yé ba bango moko ndenge nini ba créer ba unité de production na bango ndenge nini ba ko ma ba entrepreneur ndenge nini ba yé ba ko bika et longo na misana bango maboko bango na mabota na bango yango nde ezali kole na ngai donc na koki ko me détacher na o etali ba formation te maman je vous en tout en tant que femme leader est-ce que pourcentage de participation à basse na ba élection président président présidentielle est-ce que ezali ya ko matato ezali ya ko kita bon ya ko mata penza te parce que na noto komi na niveau biso to lingite démographiquement balobi na biso ke biso basi tozali majoritaire toza majoritaire à 52% et puis constitution ezo parler biso na article 14 ya parité voilà. Parité linko loba ke mibali mitano basi mitano mais si kasiko yo likambo ezali ke basi ba postuler belé pona présidentielle ezo singa pe ba moyen ebeli voilà. Ba oyo bazali kotia mutu na za ko félicité bango na beteli bango maboko bazo représenter biso baza ko osé baza ko osé mais ebeli toza ko koka ko osé te pona ko briguer présidentielle parce que ezo singa ba moyen ebeli makoki ebeli ko mouvoir ko zala na ba avion ko kota ba mai ko kota bisika boye nde yango na peut-être ezo sala basi bazana nuko hésiter mais na kanisi
bambulu et koya tokozwa basi ebele oyo bakoluka ba brigé mandat présidentiel toza kaka ko encourager ba o bazana ba ambition wana peut-être nanu efungwa mité mais d'ici là e ko fungwama ba oyo ba mibwaki ndoyi nanga Marie José Ifoku Joël Bile bazali batoto yebi bon to pesi bango courage to féliciter bango bakoba parce que bango au moins ba osé au lieu to zalaka kana mibali na mibali mais au moins basi ba osé donc courage na bango kaka menga candidat na ngai candidat ya mouvement de libération du Congo na présidentiel azali numéro 20 Fatih Béton donc biso to continuer na ye to kokoba na ye si et pas inzambe akolinga asuki sabiso le ye wana candidat na ngai numéro 20 pour a continuer asili sa mandat na ye misala ya sali ezako monana banzela ezako salama ba o batie tembe na koyebisa bango bale kanano elenge satie bimisa bango na monga fula bako mona bango moko moko kako na tangi soto lobi to tanga ezali ebele ba oyo ye azako sala pe akokoba kosala na moni ba balabala msu na commune na ngai limité po commune na limité panga na koli et pa ilibota ezali na moni ba balabala msu ba asfalté ango eza quand même bilembo o eza kolakisa ke lobby e kozala malamu ndenge biso to lobby na mouvement de libération du Congo avec Dieu nous vaincrons na nzambe to kolonga pe na fondation na lobby l'espoir est possible na Fatih Béton. Maman, je vous donne le numéro 275. Vous vous rassurez, bon, limiter les photos. Donc, vous attendez, vous qui êtes vers la fin de l'émission. Na ebsi bon, limiter que Nazala qui na bango, Nazala qui candidatité, Nazala qui na bango, bayi qui na accompagne qui bango pour les lots, bayi bako créer ba unité de production na bango, na koko bako zala na bango après élection. Na ko continuer ko zala na bango et que maye to banda ki na bango avant l'élection to ko continuer yango pe to ko salela yango makasi koleka après l'élection. Maman Jose Bunsana to ko na suka émission ya biso ya moko na lelo femme multiple facette ya mbaki po na bino maman Marie Jose Bunsana o azali numéro 275 na provincial na limité bon voter maman Marie José Bounsana un mot pour banana bandeko bao pe sa formation bao zo ko encadrer bao un mot pour na bandeko limité bana ya commune limité bana ya quartier Kingaboa bana ya limité Salongo o babengi de bonhomme ya motel Fikine ya résidentiel ya industriel bana ya paka juma bana ya kaweli bana ya mombele agricole mombele centre mososo binonyoso na kanisi bozali ba témoin ya nini oyo na banda depuis bambule belé na kati ya commune na biso yango na sengi bino bo faire nga confiance na kotika bino te po ete jamais na tika kabino avant toko koba mayeto banda kabiso na bino metoko bakisa eke bokozwa molobeli na assemblée provinciale ya Kinshasa molobeli na bino oyo abunda kapo na bolamu na bino oyo ayebi ba pasi na bino ba posa na bino oyo azela kate kaka leta sala po ayeba kosunga bino na kokoba kosala mayeto banda na bino toko continue yango men na kozala na bakisi na kozala porte-parole na bino pona oyo etali kobika malamu na bino na kati ya commune pona o etali sécurité na bino pona o etali social na bino toko mema yango epai mikano ezuamaka po ete bana ya commune ya limité basepela ke ya solo mama azali yende mutu abota kayende mutu abate la kayende mutu azali mosungi ya bana bongo na kotika bino te en tant que mama na kozala na bino kino mokolo Yesu akozongo. Merci.
Donc comme il a souka émission à l'élo, femme aux multiples facettes, tout ça qui n'a maman Marie-José Bounsa, n'a mon lobe nabine à provincial numéro 275, tout ça qui n'a été bête qui m'a souri, Italie, bah descente, n'a eu maramo, Italie, Kinshasa, ezo les canaux limités, tout bête qui n'a eu ma solo, n'a eu des tozo souki sa émission à l'élo, mais tout coûte un imbalasima, je crois semaine prochaine, pour tout sur la lissoussou. Ma cambo est allé limité, tobe ta sous les solo, il y a numéro 275. Tout comme il y a sous émission, n'a pas si merci d'abord au Nyoso Balanda Kibiso, n'a pas si merci à Doudou Montiri, n'a pas si merci d'abord au Bazan à Régie, n'a pas si merci à Georges Libengue, n'a pas si merci d'abord au Nyoso Bazaki Kolanda Biso, et on se dit au revoir à la prochaine. Merci beaucoup. Merci beaucoup.